avec grand plaisir il y a qu'on présenter pour Nabino magazine communication na lingala facile le FC bi gagna gagna bote Nabino bisika bozami bakuya kolanda biso bisika nso bozali atana ba fin fond na bakasongo lunda kuna na bakasumbale sa partout bisika bozanda biso bwe toi we bote Nabino bato nyoso ba luba ba tatu nyoso be toi u ba swahili nyoso jambo eno pourquoi pas ba kongo kya mbote kenu kitoko pe Elengi lingala mbote na bino toza na bino longote toza mabongo likola ba singa le canard de la presse congolaise yeyo ngande papa na bango go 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 oui fongola bon de bon mokolo lukunga aye ah oui Madame Suzy Badibanga, Bakizela Kaye, l'emblème de Lukunga, Maman Paradis, présidente de la Ligue des Jeunes Lukunga de, na parti politique ACP. Parti politique, ya mwana mboka, Jontiningo Bilambaka, l'œil de Fachi Beton. Asalaki, Mubange na tourne, na trois communes ya district à Lukunga. Abandaki, na commune ya Kinshasa, Ngalema, Pelingwala. Nyonso wana pona ko sensibiliser jeunesse ya Lukunga, pe ko mobiliser bango, par rapport ya ba échéance électorale, oyo ezobele makala mingi te. Pe ko talisa bango, Ndenge bako pesa lisusu, deuxième mandat et pas ya président de la République démocratique du Congo, Félix Antoine Tshisekedi, le béton de la République. Peko soutenir, vision chère, ya mwana mboka, le premier citoyen de la ville, le gouve Jontiningo Bilambaka, Motona Tembe, Samba Olonga. Maman Paradis, Suzy Badibanga, a bandaki tourné na ye, na commune na Kinshasa, a yambamaki, lokola Yesu Kristo na Jérusalem. Esengo ya ndenge wana, maman a présenté ki comité sectionnaire ya Ligue des Jeunes, ACP ya commune na Kinshasa. Pe, mokole landi, a kitaki lisusu na commune na Ngalema, ambiance ezalaki total. Au final, nde ayaki, Kosukisa na komina lingwala yoka ambiance bana basepelaki tangu bamonaki mama na bango mama paradis madame Suzy Badibanga ambiance elekaki kitoko makasi na impact pa ideologie tala Basia boye, bazami balete, aboya na ye malili ya biro, a prefera na ye terrain de terrain. Mama lobi, na mapona maturo yo, fati ou rien. Kitoko pelengi, se natiralo, ki daka daka, na ebiso, gu, keyo, oui. Monsieur Bigania Gania yenani l'honorable Edi Iyeli Moulangi aboya na yenyongo papa yeba papa social toujours lokolaza président fédéral ya funa hein, azo continuer toujours na mubange na ba tourner na ye touro ya zalaki na kalamu bana kalamu ba sepelaki funa hein, oye avec l'honorable Edi Iyeli Moulangi papa yeba papa social l'incarnation du bonheur. Hey, azo kota kota. Mwana mobali oyo a boya la nyongo. Heke yo, oui. Oh, papa. Yeah.
biso soki utaki epai na yo te olamusaki biso na tongo lelo nkolo nzambe abila memi biso katikati na esika oyo nkolo tosangani mpona seremoni oyo kalamu viva vivo fondation ya liyoni amatambola maboko tozali fondation ya liyoni yo eza mwana komine nini yebisanga na litoyi bayoka te ya lizela yo eza komine nini komini na yo na komini na ye bizangaga na kati ya komini boza na kati ya sika moko tata na bino aza funa na kati ya funa wana toza mona yebi yeli molai l'honorable nous structure de Kalam tenons tout d'abord à vous remercier pour avoir conçu l'idée d'entreprendre des tournées au sein de nos communes respectives afin de vous rendre personnellement compte de la mobilisation dont chacun de nous est capable. Très cher honorable, lors des prochaines séances, tous les mitem à Lukundu qui firent vos ennemis d'hier se verront obligés de céder leur voix à votre candidature grâce aux œuvres sociales dont ils sont témoins aussi et aux vies de tous et leur conscience leur dira Bisogno Sosima ya Papa Tosial Totombo la Bendele. Aïe, attends, là-bas, aïe, aïe, attends, même à Nicolas, il y a Kalam. Ok. Ok. Gaï, le col à directeur Christian Boulou, le cani, le cani qui m'a la main sur le coup à Nicolas. Dégage à la caca, ça salue pas. Bana Kalamu viva! Bana papa social oye! Bana papa social Bana MLC viva! Bana Igwe! Bana JPB Magombo oye! Na pesi bino merci mingi. Na ndenge boya mbinga malamu na kauka. Na moni magemo eza makasi. Ba mama va patienter pour na causer langai. Na pesino merci mingi. Lelo na yaki kotala bino. Po boye batina nini na yaki kotala bino. Ndeko oya temi liboso na bino. Nazali député provincial ya ville Kinshasa. Eli ya ngiringiri. Na yango a pas fonctionné nga ya député. Président Jean-Pierre Bemba Gombo a pesa nga président fédéral ya Funa 1. Bobet la Jean-Pierre Bemba maboko makasi. Penata pe bandoka fondation na kati ya Kalamu awa. Na monike ya solo Jean-Pierre Bemba Gombo azaba deko na kauka. Eza bongo te? Na moni ya solo MSC na kauka ezali. Eza sobe eza lokuta. Soki eza solo to pe ba drapo na biso MLC. Président fédéral Nabino Yafuna 1 Obobengra Obopesa Kombo ya Papa Social Bomoni Misa to Sali Nangiri Ngiri Tolekaki pe na Bumbu Totiki pe bilemo na Bumbu pe Toleki na Bandalungwa Totiki pe bilemo na Bandalungwa Yango lelo pe toyaki kotela bandeko ya Kalamu Na yeba pe ba difficulté ezala Kalamu awa Poto sala makambo eko esengi Bana Kalamu bana sengote. Kauka. Yango boye bake papa sociale
Azalika ya ngiringi ite, azalipe ya kalamu. Ezabo ite. Wana na pouvoir, mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo wa pesa kingai, kome président fédéral ya Funa. Ezabo ite. Yangona tina na ikotala bino. Na sepeli mingi, na mwani boye bele. Tosa la kabongo kome mwane sano. Metuwa simarona koya, pwa na okike awa bozuka ka quartier moko. Mais elle n'a pas eu les sous awa, n'a pas eu les sous et n'a pas. Dani Ieli l'infatigable, l'incontournable, akitaki na moko ya ba quartier na komi na ngalie makuna quartier sanga mamba kitoko pe leng ya kendaki kopesa ba solution bayamba ki kitoko magazi logola Yesu Christo na Jérusalem azalaki accompagné et pa ya papa biologique na ye l'honorable Edi Ieli Molangi papa oya boya na enyongo alubaki mwana landa lokolo pe landa exemple na ngai na yango mwana pazo beta sete kuna na komi na ngalie ma na district Kalukunga kitoko pe lengi bana sanga mamba basepelaki po bazwaki solution na ba besoin na bango mibale misato courant epeli ma ekoti kitoko pe lengi ba potoa kitoko ba potoa ya danger bonzela kala mingi te ekubeta madada grâce ya Dani Iye Limolangi, l'infatigable, l'incontournable. Toujours, nase ya ba trace, ya papa na ye. Yo kelengi, heke yo, oui. Hey!
Bandeko viva! Viva! Bandeko viva! Viva! Bandeko viva! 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 Remercier Bino Mingi pour la présence de Bino na mokolo na lelo. Et ça là qui est vraiment important pour na biso nyoso. Merci beaucoup pour na accueil. Oye bandi depuis kuna na coin. Ti Baye nanga ao. Est-ce que vous commis bête la bino mon maboko? Na koki ko kota la profondeur ya makambu oyote sans pour autant na remercier o azali papa moboti papa nangai papa honorable Edi Yeli Molangi. Et sali deux semaines, nde to nyataki makolo na biso, awa na sanga mamba. Toyaki poto sala état de lié. Poto tala eloko nini ezo tungisa population. Poto tala eloko nini ezo tungisa bandeko ya biso. Yango,
makambu oyo bandaki ko kozonga na matoi na ngai er nyoso ezalaki makambu ya kura ezalaki makambu ya mai donc ezalaki soki na sanga mamba batu basombaka mai depuis lelo esili place nyoso oyo batu basombaka mai lelo yo Daniel Yeli aye kotina bino forage ya ofe ya ofele toyaki awa deux semaines yango passé lelo toye na ba câble ya courant lelo toye na ba na ba poteau ya courant toye na bolela ki fondation yele na sanga mamba. Et ça, c'est un côté. Mais Bozo, c'est piraté. Bon, mettez ma boco. Moi, Nabino, Daniel et Yeli, à l'Ekakiawa. Tobi, il faut fondation. Il faut partout. Il faut à Kinshasa Mobimba. L'autre, on a quartier à Sangamamba. Moi, na leki, Abina Kekuna, Nakuti, Koko Sezali Mingi. Pourquoi tu as fondation pour la mise à terre? Oui, c'est ma crainte, c'est ma lame. Je suis en train de me faire un peu de mingi. À ça, la casa chômée était. Non, il faut que ça ne soit pas. Il faut que ça ne soit pas. Pour la bise, peut-être que ma boye, la bise, la bise, la bise, la bise. La bise, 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 la Na mayela mwana ake musika na mwana asomi ba kable asomi nini na bien tuka mwana koli eza boite na lobinde mwana koli boye na kiko tika ye ifona kwa kompanye ye donc na sanga mamba mwinda ekopela partout oyo mwana na bino Danieli abemebile lotiliki eza boite. Et là, on a créé la fondation Nabiso et ça a moulongo. Et ça a ordre. Il faut se commencer à la sortir Nabino pour s'adhérer à la fondation et fondation Yeli Molangi Daniel. Et ça, c'est un peu de côté. Moi, je suis la personne qui a reçu. Au Kenéliboso, au Trapé, au Kono Awa, au Trapé, au Kono Sangamamba. Dans la question, je suis la personne qui a reçu. Je suis la personne. Ezakaka courante ezaka maite to kosa pe ba akosa pe ba pont pon na moni banzeza kokoso ba pont e kokota pe na sanga mamba ba pont e kokota wapi ndenge se mina ngiringi e kosa pe na sanga mamba. Merci beaucoup nzaba pambola bino le long na ville province ya Kinshasa inutile ya kuanvier ko kende ko lata libanda obotinde langa bilamba euta wapi oye uta wapi solution eye mwana mboka galizi wana Yesu ya bilamba apesi bino solution kitoko acheli bino maison monene maison de biema Jose de B collection kuna na makanza na komina ngiringiri bokozala desite bokima na lombango po kolata bilamba ya poto ya soin gupelengi po kuna boya na eshisho kuna leta kabiso bilamba ya originalo kucha po atwa galizi wana Yesu na bango ya bilamba heke yo oui. Mama, di nouveau na République démocratique du Congo. Moi na mboka Galizi wana Yesu ya bilamba papa tirkipe Europe mobimba a teli bino bijou monene na commune ngiringiri boutique d'habillement chez ZB collection kuna elamba na elamba marque nyoso koluka okozwa yango olingi fashion pousana ba survet ya solo be ya kano, ba basket ya soin, ma papa ya marque nyoso,
homme, pédame, relax, ne relax, ba body ya soin, ba jean coûte kolobate, ba chaussure ya qualité, pe ba chemise, sia, fonda na yo, et bongo ba veste, lala ponga ba bébé, powana, souka na bankwala, et bongo li sousou kote ya ba robe, dame, hey, mama, tala ndengo bongi, po eko bongi sa yo, fenti na yo, eko lata nzoto, ba chaussure dame, hey, wana, fanda na yo, na boutique da biema, JZB collection, biloko eza ya kalite, madine Europe, kasi na ba primoko ya mukie makasi, bo pousa na kosomba biloko, na boutique da biema, JZB collection, po ba rivage ya sika eye, ata rentre scolaire ya bana na bino, bo banga te, po bo koza la desite. Tirke, kichi nangiri ngiri bandal, selembao, boya, ba vre monter a solo pena, ba vre monter a stemai, bino bole la ko lata pena, bana e vre pena ba mema ba vre chéri na moto, boya pena na maison GZB, na kata ngiri ngiri, bo lata bien, bo zela pena valer ko, bo mema pe ba responsable et, hein, ba yogo pena bien a stemai, a na moins cher, et ça Birgi na kachangiri ngoto bo bangate mamozo na ngoki toko bien na ngwana bo bangate bilio ngo pena na moi chef pena $5 yango ba plan ngoyo ko lula ga papa we mbate papa we mbakufwa me yo za na vi pena ah tala pena bo mona ngo pena ni kitoko esa pena mamozo bien bo bangate pena Otuninga boutique GZB collection ezala kawapi eh ozala kana gizazade ezomi na avenue Makanza numéro 94 direction Asosape Birmanie oza Mobimba Sa boutique d'habillement GZB collection mbatambuta ya ba maison d'habillement ya mukolo oleki bango ki daka daka nabiso gu c'est original oh akai yango ninyango esila raté kasi film ya sukutu esilat biso foto sili sapé to sili si akai yo oui